Miracle au monde appelé Ndoki une église bah pas mêlé au nom de Jésus azoga na nabimi tout ça au courant na ngope quand même té eza muyibi lokuta ah té wana pe lokuta na zape na vérité pe na eza lokuta oh et loko mongote papa mokote pe amona na mboko nga mona lobi ango ozoka prophète mokote amona ka oyebi ko mona eza Ndoki munene fo ba peso bana bo mwana. Soyez ya mon combien de banan kasina ye o bazo souffri bana ba passe ye moko nanu banane ye prophète wana baza ba ndumba o comprendre ye moko banane ba ndumba asilisi nanu ki ndumba anate ya ko ye bande ko bengana nde esprit za katya mutu donc mutu mota mona ko mona ba benga ngona kisakata basata ba yebi ba benga ngo biombre donc biombre wana ezaki Ndoki fo ba peso ngona bo mwana. So qui Ndoki ana ekenda avec sacrifice. Comment les loyalistes qui te bino bolobaka wa ozio sangisi batobi ke nga na yebi komba kingandi. Ndebo sa ba jina bino bosala. Comment les loko pe ki Ndoki ozo pesa ona bambika. Ona isa oui. Wa to lobanga ona isa te bi. No bali lingi yo te lingi ko sentir o te pena motema mabe ya mvutuma pena uti na famille na bango. En tout cas, tu sali pe na makasa pe azungi pe na kimie ko tipo et loko créer ka ba problème na banda ko eza mibali ya lelo bazo tambola ka bien te ye moko mobali azana basi 5 6 7 bona ba basi wana ye azo zwa wana mwasi na mwasi azana bideni na mutu bazo kanga ba kisi bazo tsa bango na biloko kili siko tanga ozonga na ndako amvutima ko ti ye na mama en tout cas biloko wana eza bien te na yibi ko tsa pe na kimia biso ba sata to zape na biloko ba benga ke mvangso e beti pa. En tout cas, il faut attaquer mes alakite, il faut écouter. Ata libala kofi ninge panzani wana mama lia. So yo kote sango pe kimi kokota. Alo baso asala yi mabete. Baso asala yi mabe. Ata na sale si mate. So baso asala infidelite. Ata na sale si mate. Oh, kinwa yo vende o tangi ban université awa o banaka o mona makama bato. Komo neza peni logo ke nana makila yo kanisa. Comment on a pas eu bavi à mutu? Ne batata basa na ben Teresa Jemuke. Lana batata na basa ngona bavila jana. Omo naka abomara na ebatu. Donc omo nezé loko amuketé ne bango bablaga. Prophète monte à monaka. Mais voyons si pezali papa. So ozo sambila pena na profondeur. Ozo prier comme il faut mutango. Bongo siko ba professeur dans l'église. Yo mona ngoni. Lokuta. Wana basa baje bango na bango. Wana basa baje bango na bango prophétie aneza lokuta. Ye mona no mutango pesa prophétie na église aza basi 40 yé moko pasteur wana so amona ndini hein 40 baser nyoso wana ba basi na ye e ba mama dia konezo wana nyoso basi na ye ye pesteur wana zo lobake no ye asala ba profesi ye moko na no songi alingi ko tikate ya bona ebite hein en tout cas nga za avocat du diable était sida so muntu alobi a sali sakango en tout cas kosi sida ezaka mingi punition nzambe est-ce que vrai ou faux po parce que ba sida musu e ya kawana mutu asali mabe ebele nzambe amoni mwe aboma yete yango apinire pona sida en tout cas mutu asisa ka sida za nzambe ba kongo na bandundu pona koloba keno soit bandu aleki ba kongo aleki te ba vrai maître ba vrai guérisseur ba uta kongo central on dirait non ba tuna makamba bokoko ba twasai sa makasi o ba yebi makamba bokoko wi ba kongo pe bazame nga ye pananga nga na mona nga basaka tan ba pende ikota ka ba gauche a droite te kinganga kingange bandi na ba kongoti hein kingango yo ka kinganga mbasu ba nini e bandi wapi kana ba kongo biso bokoko na biso ya basakata ezake non bokoko po na bonheur il paraît pe bino bokoma ba nzoko wo la utubalanda ba nzoko uta kuna uta kuna mesoki osai mabe nzoko ngoka yo vandi ndenge ozana simple boy ba bwa kelo nzoko. Soso sente bana batu ndeto mona na ba kisasa wa usente mona batu tiki oyibi elo kwa batu olingi ko mona mwasa mutu te na miso ozana droit o mérite na punition mais ate ke non o sali no mabete ke ba ke mema ona njoko jamais nga na parole non moko lobi po na portemonnaie ya bambongo ya ba Congo. Oh. Portemonnaie magique portemonnaie du bonheur bande ko ba Congo bazana ba formule belé ki bino batu bandu donc ba bi misanete batu bambongo te a peso os bengi a peso porte monnaie
Et si vous avez produit 2000 euros par jour, 3000 euros par jour. Ce qui est là, qui a solo va porter mon nom, c'est mon nom. Qui est mon nom, c'est mon sala, na classe, na mon nom, c'est mon nom. Ce qui est mon nom, c'est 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 mon. Voilà, mesdames et messieurs, chers amis téléspectateurs, bonjour et bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez. Nous sommes à Kinshasa, la capitale de l'RDC. Jérémy Luemba, le renard du désert, est en face de vous. Alors, nous avons ce réel plaisir de recevoir pour vous un compatriote, Fumu Tshile, le roi de Basakata. Je crois que Bokare Mingi Nabanzembo, et puis à travers la bouche de plusieurs Congolais. Tout le monde peut être baillé, Azan Fumu Yawapi, et puis à Salara Moussalanini, tout à l'heure, je crois que vous serez totalement satisfait. Fumu Tshile, bonjour. Bonjour, papa. Voilà, tout ça, c'est un macas sur Koutanayo. D'abord, bonne santé, bonne morale. Te santé, moi bien, Nangoulou, Anzambi, Mouke, Mouke, et Longo Nabakoko. Vraiment, Naza bien. Naza bien, ça, problème. Babengi, Fumu Tshile, le roi de Basakata, Ozali, originaire à. Moi, Ndombe, un peu moi l'histoire de même vino. Oui, naza original à Mai Ndombe, na botami na Mai Ndombe précisément na Basakata. Naza Musakata 100%, mboka na biso eza na Kasai. Doto wa Basakata Kasai, mais na to englobé biso nyoso to zaka Basakata, to witi na province à Mai Ndombe mais précisément na Kasai. Naza Musakata les pères et des mères. Donc naza Musakata munya toté pop nde to zala boyé. Kuna na mai ndombe tuzana bantomba bazali mais a ba mibengi basakata tuzapena babolia bankundu do biso nyonso wana tuzaka province mo mais so ba komia ba benga ka bango basakata mais basakata pena original ezapena biso bato to vani na territoire a kutu ba semendwa ba nyoki ba mongo bele ba semundani mbien kasai dungu wana bamboka na biso pena basakata donc nazapia musakata 100%. Ça, c'est très bien expliqué. Alors, aux Fumu, ça dit qu'aux en a pouvoir coutumer dans Nzoto. Oui, nous avons pouvoir coutumer dans Nzoto. Na bandi expérience à Makambo Nangai. Surtout à Kosali, ça na bandi on a âge à 12 ans. 12 ans jusqu'à Lelo, nous avons bik sagabato. Sans problème, nous avons sali sagande bakoko. Balakisa bisoka musala po basakata. Biso pena majorité na biso eza musala ko salisa musakata pena soki omoni musakata zo banga bokoko abiki ndoki seke aza musakata ti po eza biso basakata eza bapende musala na biso nde yango na bokoko do na botami nango nazo kola pena kana. Voilà, mais très souvent to embara ba guérisseur e belé ba uta Congo central oka na uti luozi na uti lukula mingi ba Congo nde baza makasi le pouvoir ancestral ou mais est-ce que bandundu pe bosona rapé maladie pe le rôle ba cancer ba sida pour mon mingi ba Congo mon aye porter monnaie magique mon aye na big sarabou na pe sara pouvoir est-ce que bandundu pe bosana na capacité wana na ipsolo moko ndiko nanga sida bon aibité hein. En tout cas, les avocats du diable étaient sida, ce mot à l'objet à sali, ça rango en tout cas aussi. Sida est à mingi punition en Zambie. Est-ce que vrai ou faux? Pour passer que sida, moussou et à Kawana, mot à sali, ma bé et belé. Nzambia moni moua bon maïete, yango a pini pour un sida, en tout cas, mot à si sa racide en Zambie. Ba Congo, na bandundu, pour n'a voulu bat keno. Soit bandou à l'équipe, ba Congo à l'équipe. Et ba vrai maître, ba vrai guérisseur. Ba outa Congo central, on dirait. Non, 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 non. Batu na makambo bokoko batu asai sa makasi o ba yebi makambo bokoko wi ba Kongo pe bazame nga ye pananga nga na mona nga basakata ba pende oui po ba Kongo dans l'époque ba yebaka bokoko mais loko ye ko boma ba Kongo bateka bokoko pa mindele bateka bokoko pa mindele po parce que belge abandana ba Kongo tindenga exploita bokoko na bango. Oyebi ke biso basakata tilelo mundele nanu asplata bisote. Tilelo mundele nanu anyata mboka na bisote na basakata po mona mundele il faut ya na bandu du ville to ya a na kisasa.
mais ça passe pena po biso mundi la kota me ba kongo ba mindele baza so ke na ba boma na omona ba indien baza ba nani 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 baza pe belge abanda libosse pa na bango bango basi bateka bokoko kala omoni ki mbangu ndenge abima na ba kongo po biso nyoso to duraka ki mbangu soki ezala ki abimaka neti kote na biso boye na babandu me tongato za premier na monde na bokoko eso eba na ba mboka na biso neti mboka ya ba mer nanga place ba pesinga bokoko yo ti lelo bana basukula mutakala tena mayiwana bafinga ka mutu tufite bato batambola makulungulu ti lelo mwasi ya mutu okozwa te omoni ne na kisasa ezalaka ke no ba kopi mi bale bazo solola ba fiancé bazo solola kuna ezalaka bongo te sadi kuna so bakangi bino bazo solola na mwasi na yo il faut babalisa bino soko boy okomi na problème sadi to ana ba loi moko kuna oyo toyebi est ce ba loi wana na ba kongo lelo ekozala Ils ont passé. Mais bah Congo central, ils ont d'abord basan la grand prêtre Fumu Kimbangu, oh Yopé Mutabandu nous avons adoré. Basan la bah moi en Temi, basan la bah Tata Wanda, basan la bah église des Noirs et Outinde Kuna. Donc en principe, n'engue ils ont Fumu Yakuta Bandundu, il fallait aussi dérender la religion et bah nous Congo pose en force. Ah. Pour l'église minga Noirs et Outinde Congo central. Non. Kimbangu azalaki prophète na biso nyonso prophète akabulagate ke non po abotami na ba Congo ngai na ke kota na nini na ba Congo oui ngape na za mutu église noire biso tozana ba polémique té po parce que ancêtre na biso tozo doré kaka mvuluzi Kimbangu na mama Kimpamvita mais ezate ke non ou bien ngai na kende ko sala ba deuxième moko e pa na bango po ba yambanga po ba pesa nga puissance en tout cas makambo wana na biso bokoko ezalagate bokoko eza eloko moko omoni biso bato bokoko tozalaka na ba polémique te lokola bato ya ba religion yo ba réveil yo biso ancêtre na biso papa Kimbangu asi alakisa biso déjà biso nyonso nzela biso nyonso ndenge ya ko vivre biso nyonso ndenge ya ko banda ko kamba bato mais biso tozalagate lokola ngana lekane mission boina banda ko critiquer neti batolobi batata onana mais wana na mifinginga mokoti wana mifinginga moko po parce que nga moko na zaka na kati ya église noire les mêmes prophètes obiso nyoso tozo doré ezaka ye wana mfumu Kimbangu bo siko ngana banda ko loba ke non ou bien té ngana leki bango omoni ke na komi farceur alors étant que guérisseur yibisabiso spécialité nos animes obik sa rapena nini parce que bato belé Batista ba marabu batista banganga bandoke bele to yamba na ba TV wa bazo ba marché to mona résultat malongati alors fumu chile le roi de basakata kombo se tambwe na mboka mobimba bandeko ya poto ba ono ba yibiyote spécialité nos anini domaine ni obiksaka osoko simbi moto jolo biko asay sa ba malade bele mais na zonga na parole non moko lobi po na porte monnaie ya bambongo ya ba Congo porter monnaie magique porter monnaie du bonheur bande kwa ba Congo bazana ba formule belé ki bino bato bandundu donc ba bi misanete bato bambongo té a peso os bengi a peso porter monnaie et si ko za kunezo produit msu 2000 euros par jour 3000 euros par jour ce qui ezala ki a solo ba porter monnaie ne bi misambonga na boya kango ki sa mbongo se musala na classe na yemo wanza me muta pesa ka soki ki sambongo ezala kande tota na ba internet pe na ba TV bato ba bimisa bambongo bo ale ki president na mbongo te poani oui importance ndi yango na po parce que tango ezo bimisa mbongo il faut le cacher de l'état na mbongo po parce que yo moko ko multiplier nda ku mubimba mbongo mais yo zo bimisa mbongo ba mususu ata ketcho za nango te na motote sadi biloko na et pa na nga na yebite menga mona ngolo kuta po parce que so bimisa mbongo il faut le cacher d'état na mbongo osoma ba jet privé osoma ba voiture chère ozana bilo wa chère bilo wana na mona ngolo kuta donc net yo mbongo za nango za mbongo o mitipe rango te nga ko menga kota ma makisi te nga le za mutuki na nga na sali si mutu muke nga zozwa yango na obikela nga kota ma makisi ozana nguma te bimisa mbongo to cercueil mon papa biso to ba sakata biso toza ba sakata 100% au moins ba sakata toza ba grande puissance ce ba tanga bikolo oyo izana kindoki mingi kindoki te bokoko kindoki za kulia bato kindoki te bokoko biso ba sakata to na kati metango nazo boya ba makambu moko boye en tout cas po bokoko na biso ikota ka ba gauche a droite te kinganga kingange bandi na ba kongoti kingango yo kaka kinganga mbasu ba nini nini e bandi wapi kana ba Congo
biso bokoko na biso ya basakata ezake non bokoko pona bonheur il paraît pe bino bokoma ba nzoko wala utubana ba nzoko uta kuna uta kuna mesoki osai mabe nzoko ngoka yo vandi ndenge ozana simple boy babake lo nzoko sozo sente bana batunde to mona na ba kisasa wa sente mona batutiki oyibie lo kwa batu olingi ko mona mwasa mutute na miso ozana droit au mérite na punition mais ezate ke non o sali no mabete ke ba ke mema na nzoko jamais to sala ngongo voilà ça c'est très bien mais nzoko za très mordant ko le kambasu so ju madan nzoko kufit nzoko kutu ya basaka tana no esalama awate wanu mona kana ezaka pona ya mike mike nzoko ba mema na nzoko mesui batie mutu na nzoko wa na kanisi monde kuninga nati nzoko ngoyo kanisi lokolo ke vimbi ubia nzoko za pena. Donc ba memi ona nyama wana na zamba ba tio na zamba mutozo ya munene moko don na zo ebisa ona mutu maboko makolo uzo pasuka pota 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 sinzo kwa bandi mbangu na zamba yope koto bandi mbangu so ya bandi kolia matiti yope koto fo luka makasa don mutu kolia kolia ata 1000 kolo ya loso uzo tondate don oko melata 40 litres ya mai uzo tondate po parce que batio na nzoko me oto mona ka ya makolobo yo na yangote wana bilwa mike nzoko ba sata ba ketelo muto za na vie 3 jours pe o ma ba beto masasi na zamba kufi ozo tsa pota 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 na nzoto tala munene ndengo komi wana nzoko ba sata me so sai mabe alors répondre biso spécialité nos anini ba bokoloni yo to simba kapena ah na sali saka ba maladie belé ba maladie belé nga sali saka e o yekota mulili o moni lelo to négliger kutim na biso trop mais na lo banana maladie bonaye o pese explication ata sima maladie libosonga salisaka na salisaka mwasi yo abotakate mwasi abotakate mais na o pese explication nango sima na mwasi abotakate na salisaka ba maboma na salisaka bato yo bayoka ka makulu pasi na sala ka pe biloko ya chance hein chance ya mabala ko zongi sape libala so ezana kimiate sitou bato apoto bozola nangai mibali na bino lokuta mingi na kindumba. Donc na sali sa na zongi sa libala na sali sa ka bato bazana maladie ya diabète bato bazana faiblesse sexuelle mutu yo akoya ka maladie ndeke myome na sali sa pe maladie ya myome na sali sa ka pe cataracte na sali sa ka pe mukongopasi bato bele ba kanisa bi mukongopasi za ke hemorroïde non omoni na soso so buki mukwa soso mama singa mwa pembe za na kati soso singa na zui problème yango ekozaka pe ba problème à mukongo biso pe batutuzana singana yango eprovoka pe maladie à mukongo na sali saka pe yango na sali saka lisusu hémorroïde na sali saka maladie à oké na sali saka pe na maladie à o bato bayoka neti makolo nzube nzube neti biloko ezo soye na kati na sala ka pe ba mapangu oyo eteka makate po eteka ma donc ça c'est ça malade belé hein na sali ça que belé na notre ok na détail na ngo comme ça le reste na ya koloba ngo na sima voilà na kanza ko pesa rapé ba kisio ya ba puissance pour ba succès auto benga na kisata ke bamvur unga mpun ebi ebi lo kwane za batu bana ba terrasse batu bana ba terrasse ba bar ba to minene minene ba zo luka neti lo ko sa moi ba succès. Alors, c'est que tu as un musicien, un star, un fou, un peu moins belé. Ah, tu vois, ils sont secret. Secret. Moni, Azue loko epa na ngate na lo bake no lo wa salinga bongo wana ba to mike mike ba oye kulisa makambo ba lo ka ba alors fou moto za la clair oza na puissance ya bokoko mais est-ce que oza pe na capacité oza ba voyage astral obi ma rapé na butu voyager au tambo li pe monde ozongi pe
Voilà, merci beaucoup Mfumuchile. Mais le lot dozana tao yo bato tout ba comment osambela ba église ezebele na mboka bato mona ba délivrance toujours mona ba miracle toujours mona ba prophétie yo zali mfumu. Mais est-ce qu'on dit quand même prophétie? On dit marapé, miracle, au monde appelé que nous avons une église, pas mêlée au nom de Jésus, à ce qu'on appelle Nabimi, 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 tout ça. On croit qu'on a un peu quand même. Té, Eza Mouibi, Lokuta. Ah. Té, on appelle Lokuta. Naza pena, vérité pena, Eza Lokuta. Oh. Et loko, mon côté papa, mon côté pia mon an amboko, mon an lobiango. Ozoka. Prophète mokote a monaka oyebi ko moneza ki ndoki munene fo ba peso bana bo mwana soye a monaka combien de bana nkasina ye o bazo souffrir bana ba passe ye moko nanu bana ne ye prophète wana baza ba ndumba o comprendre ye moko bana ne baba ndumba asilisi nanu ki ndumba anate ya ko ye bande ko bengana nde esprit za katya mutu donc mutu mota monaka mona ba benga ngona kisakata basata ba yebi ba benga ngo biomber. Donc biombre wana ezaki ndoki fo ba peso ngona bomwana soki ndoki ana ekendaka avec sacrifice comment neze lo wali sekite bino bolobaka wa ozio sangisi sangisi batobike ngana yebi komba kingandi komba kingandi ndebo sa ba jina bino bosala comment neze lo ko pe ki ndoki ozo pesa ngona bambika oh kinwa yo vane otangi ba université wa o banaka omona makama bato comment neza pene lo ko kinana makila yo kanisa comment na po ye ba via mutu nde ba tata ba sana ba intéressé je muke lana ba tata na ba sanga na ba village ana omona ka abomaka na ye bato donc omona ze lokwa mukete nde bango ba blaga prophète monte amona ka mais voyons si pezali papa soko zo sambila pe na profondeur ozo prier comme il faut mutako bon soko ba professeur les grandes églises yo mona ngoni lokuta wana ba sala ba je bango na bango wana ba sala ba je bango na bango prophétie ane za lokuta ye mona no mutako pe sa prophétie une église za basi 40 ye moko pasteur wana soa mona ndeni hein 40 ba ser nyoso wana ba basi na ye e ba mama dia konezo wana nyoso basi na ye ye pe ser wana zo lobake no ye asala ba prophétie ye moko na no songi songi alingi ko tikate
ma bala bato azo botola abo siko muto anga ko mona nde yewana ah papa tout sika to vanda ko mais ce biloko yo zana nanzo to olati ba rouge charo zo langa no ba oza ba tio to zani ah ba zikida bokoko eh o maya ka bakoko na biso ba lata ki ba signification na biso ba fumu to lata ka boya eza ba puissance ancestrale na biso eza na mona problème bon logo simbio zani simba no logo oyo ah musu na ngai ta na sala biloko na nga pona ko benga na mo esprit ma beko donc eza na mona problème ma bete. Mais est-ce que vous ne m'avez pas délivré quand même pour pasteur Morabisinga il bazo luka ba délivré ou est-ce que vous acceptez pour tika marambo ça là ce qu'on a ça il n'est pas délivré nga ye moko moto azana basi ebele ba délivré nga mona nini et logo nini nga na sali pour délivrer ngai mutu ba sala ka ba délivrance mutu ali ka batu mutu azanganga mutu azaba nini bon nga na li ka mutu te ye moko na na ya ko délivrer nga est-ce que tiki ko zo basi abatu est-ce que tiki muyibi ya bo friend est-ce que tiki makama mabe ko délivrer nga na za capable pour na sala mabete so abia ko prier donc moi ko délivrer zo pesé te bakata ba lien no ba koku bakata lien te po parce que nga na za na lien mon côté pour ndena lalaka yo awe to sais pas na ngai tango yan est na longoli so ma papa na bitika libanda na longoli sa ngote po parce que za na condition te bon siko ya ko katanga lien o moni bilo mususu ba pouvoir ancestral eza bilo to bota makanango o moni tanto zo ko la biso nyonso mutunyo so asa leka ne tapia ko pakola mafuta mbila wana deje za bokoko za biloko musu za naturel sa di batsaka biso na nzoto tango to bota makaneti na ba village surtout lelo atandenge ba prophète bazolo ba ke non bokoko eza kinduki bokoko eza bo oh ngana zo sika bango bokoko eza kinduki te so bokoko eza kinduki siko libala kutimie ya sali wana eza nini eza bokoko te po libala kutimie osali ozi ba taba makasu ba nini nimba macheto tina si ezanini tango yozo finga bokoko ezaki ndoki kasi tika libala kutimie pe de supprimer kombo no ya mboka tia kombo eli soit Jean Baptiste na carte na ton dimayo yozo finga bokoko me kombo na mboka eza komba bakoko libala kutimie salaki e osalaki eza bokoko omoni ke bazo baby samboko yo hein bazo batu bazo boma mboko yo eza ba prophète ba panza mabala batu na ba professeur lokuta le loto komi na ba fazer belé na ba nzela na ba kuluno mutu trenso lande yango esa ba prophète wana mutu avandika na quartier voisin na muyibi lobi o akomi soit disant prophète pe l'état na biso bozo tika batu abongo esa mala mute kala tuza mona ke no mutu poa akoma pasteur neti na ba église ba minsoni il faut atanga pe na classe e classe wana mais le lo koma kaka muyibi moko avandi na ye ayibi yibi ali akene église akomi prophète donc biloko aneza malamu mais est-ce que vous en a moins 2 3 noms ba pasteur oyobanga quand même on a bout tout temps ba sala ba prière yo pe siko za uninga na quand même ke ba père oyo ba prophète oyo ba pasteur oyo ba apôtre oyo ba na vraie puissance à solo ata moins 2 noms quand même oyo pe no moniki ba pasteur ba tambola ka solo o ngana banga o ba za pe na capacité ko délivrer to ko solo pe na prière o moniki o ninga ni pe quand même ti azati Azati. Pasteur Mutombo. Oyo karaito mona karaito. Te azati. Azati. Elonga na zolo babo. Po délivrer nga. Ndenge yo zolo kana si sa posa non. Po nga na lobi na za muto ba kisite na zanganga te. Mais yo lobi ka ba délivrer bona si sa posa non. Ça dit ndenge zolo ba po na ko délivrer c'est trop dire mais na si sa posa non. Ko délivrer nga na lobi boy. Oza muto moko, oza muyibe mbongo te, ozo ka basi abatu te. Au côté de la pharmacie. Ah, donc qui s'est monté le côté de. Quand c'est moi dans l'obit, na tiens bah passer à mon pas délivrer nga. Oh ya Simba na nous qui cité na vie na yé bah pharmacie, mibal na mibal bo bana obiman. Soit Simba ngote, bon deux, ceux qui néglige ne bah sert bah basi na yété. On comprend de. Pe trois, à cause à kabatun, à zo cause à combo nzambi à zo salango commerce na mbonga ma bonzate. Wana go délivrer nga. So zana simplicité wana. Na sain zo tambola na tout droit na. Mais ceux qui pharmacien kotaka mbon ma bonza uliaka moi si abatu ulingi ko mona na misute ba ser ba komi basina yo et simba ta ça dit naza na tout droit na biso ki azape na tout droit a simba te lokote azana droit prier pour nanga pour naze nemi na nzamite azana droit koti abondeli c'est tout mais ceux qui asala na biloko na eko simba ta très bien. Voilà, merci beaucoup Fumuchile. Alors, quelles sont les conditions pour Sarbato Balukarayo?
soit soin de santé alinga zo ba kisi na yo ozala ba condition pe sa bandeko ezarate condition en tout cas ezarate omoni tozo sala na makasa ya bokoko makasa makasa za nzambi tango to buka ka manga soit paipai nzambi apiksa biso te geno ndo zo longola paipai na nga na sala e kila nango ezabo jamais mais makasa nango ta na zo salisa moto na makasa na bosi ko na opesa moto condition po nini po moto asai makasa mo ezaka imo nzambi c'est ça dit sur normalement sa condition ils allent sur beaucoup côté comme bah kissi et comme qui fétiche donc ils appellent un bongo en tout cas condition mauvaise alors bande de robots de partout à travers le monde entier bah yoga un fou mutilé les rois de Basakata tous en ont awa je crois que numéro un fou mou est affiché au bas de vos écrans pour plus de communication sur le mot benga par rapport à kana ozanango par rapport à santé nayo ou bien poser question numéro un fou m'a affiché mais rappelez mon numéro pour une meilleure audition. Ah bon numéro nanga est plus 243 89 64 32 296 89 64 32 296 c'est ça le numéro à WhatsApp yanga mon privé yango ana na pesibino. Très bien. Bande gonyo sobo banda olananga me na ko bandela lisu maladi to to sola na biso atana mo asuka bongo na olobela su maladi po mutu musu ayoka ki peut-être bienté bongo na ko bandela ngwa. Alors un message pour na mboka le lope za agressé na est courant. Bino ba fumu, quelle est votre idée? Parce que ba pasteur ba sangani le 25 bazan na prière pour la nation na stade des martyrs. Ba o prier pour que kolo ok la mboka na biso mo. Bino ba fumu, quelle est votre idée? Vous pensez nous pour une agression en Rwanda contre la RDC? Bah tout baso coufre bien. Namoni ah dans le pont on a yo, na résidence namoni bah drapeau y a parti politique ACP y a Gentiline Ngobila. Osa très proche na gouverneur Ngobila. Politiquement, spirituellement, qu'est-ce qu'il nous faut pour que Bitumba est et mettre fin? Bon, en tout cas pour na bafumu to sangana ki, mais nyonso to mo ki na suka to zo solution to longa. Mabele oyo ya Congo eza mabele ya bakoko eza mabele ya beglise te eza mabele ya bakoko ta balobi Congo mboka ya bakoko Congo mutu ya nkoi balobi te Congo mboka ya beli Congo mboka ya babram te Congo mboka bible te en tout cas na yo kango te donc eza Congo mboka ya bakoko mutu ya nkoi ça dit biso moko bafumu tozo sangana eloko wana lokola président na biso ya bajene papa na biso Fati Beton alobaki bafumu nyonso to sangana tozo sangana suka suka to longa munguna omoni bilo mususu eyaka apatia jalousie tellement tozana ba richesse nyonso na mboka na biso yango bazo bundisa biso bo biso pe en tant que bayan droit mabele yango tozo zwa ba décision makamu nyonso wana to ko mettre yango à la fin mais zate kendenge bazo mona pasi ke no ba passe ngo ba bonde lipo na Congo combien de fois hein te to kene se mbala liboso ba kenda ba stade combien de fois wana ba distraction papa wana ba distraction so kinga kutu ba yate so kinga en tout cas na pesa message mais to na pose solution bino banganga ba mfumu bo sangana banganga te ba bolu kona ba ndoki bo sangana pona kimia te to zo kimia ezande ba kokonde ba to pesa kimia wana eza ba pasteur te papa pasteur ngona ni akopesa kimia ese ba bani ngo lelo ba mukuna ba sangana ba kankenza ba mutombo ba Dodo Kamba papa to tika biloko wana to tika biloko wana ba grand pasteur ba grand leader to tika biloko wana parce que je peux pour que neza le 25 février na mati na okay wapi place ba passer bazanga kikene prier pour la nation est-ce que ngana ki ngako sambela ba prier ba koko tena ki sambela ba prier na bangwa muyibi wana lokutana voilà ko le satan wana biloko wana nga benga ngweza pastan passer mongo te azabonde la nzambe na ndenga solo awa azati. Voilà, le message est lancé. Merci à Mimi Ndoumé qui nous capte depuis Mouching là-bas, au niveau Allemagne. Je pense à Sema Mayasi, femme légitime. Il y a Jean-Si Mayasi, Forza Italia. Il y a Luzombala de Madrid. Les célèbres Dien Zundu à Washington. Et pourquoi pas à tous nos téléspectateurs, Maître Siza Soukama, Puissance Amikili, Maman Clotilde Bondo, le plafond des Rennes. Bon, c'est Chicha Chimbu na Turquie. Et je m'en vais aussi dire merci à Serge Lokoki, les mannequins depuis Paris. En tout cas, abonnez-vous très massivement pour nous soutenir. Douaya Moulumba en États-Unis.
et bandeko nyonso butala kabiso maman Sarah Lina Wembi depuis States, maman Fifi Longo na Londres, honorable Claudine Louye qui nous capte religieusement depuis Kinshasa. Alors pasteur Olivier Tabala depuis London City, Gérard Sadam na Manchester, Boza Ebele, Boss abonné, merci pour la confiance. Fumu rappelé bandeko maladie bokono touché par là. OK, maladie ngazo salisa, nazo salisa na bandeli sous encore. Nazo salisa maladie ya ndeke. Oto benga ke épilepsie, na salisa maladie ya diabète, na salisa hémorroïde, na salisa ka bato baza problème na mabala. Ke mvang wana pena basaka tezali muto mobali akimaye. Bana baso baza ba problème ba blocage. Espi ya ba mari de nuit to ba femme de nuit, so zana ba mari de nuit na nzoto mozo mobali malungate. Ba chance ko sukola ba fio ba zangi pena ba chance na bokoko pena ba sakata sans condition biloko na tuzana ona bokoko nazo salisa lisu ba tuzana problème ya mukongo mukongo pasi nazo salisa ngo nazo salisa maladie ya faiblesse sexuelle mobali wa tele mangate nazo salisa lisu su maladie ya mibali oyo ba mai na bango mai na biswa mibali au fait e komi mai mai azo koka kobota lisu su mwa cité mwa su azana problème ya ba myom. Soza myom mwen okangazi mite. Nyokankau. Mwase azana nyokankau. Tension oe kitarape oe mataka. Nasali sarango. Nazo sali salisu su maladi ya oke. Nazo salango. Nazo sali sa maladi oyo ya estoma. Moto azana problem ya estoma. Nazo sali sango. Nazo sali salisu su batu oke nwa ba yoka ka mutu ezo beta loko wa bangonga na kati. Donki mwen ako lata ta fulate mwen ako kangata sukite. Nazo sali sayango lisusu. Nazo sali sa maladi ya katarak. Mapangu oye teka mangate. Soki babu kilo, swati batumo ba yina kayo, ba linga kayote. Mubali pena nda kwa zo kuka kusantilo teka mutema mabeso a yebo emu komprena na mu komprena. Donki biloko anapu na kutia ba kimia nyoso wana na zana ngo. Na kupesa limiro na ngana telefo. Le resi lisusu wa ba maladi mususu mwena lubango na banini ote. So benginga, utunibo na kusplike. Po makambu mususu eza pena sekre. Po eza televizyon. Mwena loba yango nyosote. En tout cas, numéro nangeza plus 243-89-64-32-296. Bandeko nyoso bo benganga bo zwanga mo. Eza tina WhatsApp. Merci na pesi bino nyoso mbote. Merci beaucoup. Bien aimé dans le Seigneur, que mon Dieu vous bénisse. C'est moi votre frère, le prophète Michel Kanyonga Kinga Sitia, Moussakoulaza Namboka. N'a juste informé, Jésus-Christ de Nazareth m'avait dit que tout ça, là, 4 jours, na peuple naïe, il y a service, il y a délivrance pour na ba famille, où ils allaient vaincre l'esprit de la sorcellerie dans nos familles. Kolonga Mouli Mouabundoki, Nalibota. Moni Kindoki, il y a famille. Côté à botatape à bo mama, yango esali ke obotaba na bizengi, ozo botate, liba les oyate, moussale zoyate, moukande zoyate, olota akakoza na kishasa, impuissance sexuelle, tension, cancer, ba sorte nyo sur malade zo tungisa yo, c'est juste parce qu'il y a une puissance moko maléfique, yabondoki na simana yango. Olota kabando tozo melisaba na obota kaba sirene, problème nyo soza nango, derrière chaque esprit, derrière chaque situation, derrière chaque maladie, il y a un esprit. Derrière chaque situation, derrière chaque maladie, il y a un esprit. Et Dieu m'a dit tout ça, là, 4 jours, il y a prière, toujours le bango prière non-stop. Toujours koué sa bondoki, toujours koué sa bonganga. Donc, ça, là, chaque jour, en direct, awa, à partir, il y a 6h juste, 12h, puis 20h. 6h, 12h, 20h. Donc, banda mukolo, il y a mercredi, jeudi, vendredi, puis samedi. Mercredi, oyo, jeudi, oyo. Vendredi pe samedi tokobanda ko jeûner chaque jour de 0h à 12h de 0h à 12h mercredi de 0h à 12h jeudi de 0h à 12h vendredi de 0h à 12h pe samedi de 0h à 12h kozangate c'est moi votre frère le prophète Michel Kanyonga Kingasi na invité yo yo paye bisa bandeko tokota na programme pour na problème alibala na yo problème à mabota na yo numéro nangeza plus 243 84 087 52 21 plus 243 84 087 52 21 Abandeli plus 243 84 087 52 21 au kokota prière au peuple kobima na témoignage que mon Dieu vous bénisse comme langa déjà tinda sije na yo mercredi na 6h tobandi que mon Dieu vous bénisse. Je suis précisément à Kinshasa
Naza responsable ya Ophelina, Jésus est mon papa. Naye liboso na bino pona représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté to za nango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté eza mingi, difficulté ya loyer parce que tozo fouté là. Et puis difficulté à foutre la banane Minerval pour tout suite au bandaki. Tout pesa qui avance, mais tika lindambo. Nazo banga, ke bana oyo, baka ta classe, bako manango na soukate. C'est pour cela, Dieu m'a mis au cœur, na lancé message oyo na batunyoso, ya mote mamalamu, basunga bana oyo bozo mona na bilili. Bana oyo bozo mona na bilili, ndambo na juna rompengaba, ndambo victoire, ndambo limete, et puis ndambo l'état pesengaye. Pour na bande kolanga nyoso ba congolais, bobi ba réalité ni ni to passe nango na mboka. So kinga simple individu, nandimi kozwa bana oyo na boko lana ainsi, dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a souba fazer nan zelate. C'est difficile, y a au salangonga moko. C'est pour cela que lancé appel na bananyo swanzambe pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kula tapé kulia na bango. Na osenga na batunyo so baza kia sensible, pe baza na motema kusunga, ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya munene, tukanga mina université. Kimbangiste a venu comme on angoisa marin numéro 16 numéro téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229 zamba pambola bato nyoso yo ba ko assister biso merci beaucoup de santé nationale puissante chez docteur